Nk'uko twabitangiye n'ubundi. Lokola tobanda yango na mateya oyo etaleli kokóma molongi na ngolu ya Nzambe na nzela ya kondima, tozotalela miango ya lobiko. Na mateya oyo tosalaki, ezoloba makambo minei etaleli miango ya lobiko. Eza kaka minei te, kasi ezali eyano Nzambe apesaki kotalela likama moto azwaki. Lokola tomonaki yango na liteya elekaki, ezali na mbeka ya Yesu Kristo, Molimo Mosantu mpe mabondeli. Lelo tokotala oyo etaleli mabondeli. Makambo minei wana ekangamaka mpo ete likama moto azwaki efutamaki na mbeka ya Yesu Kristo. Ngambo oyo tomemaki ekendaki na Yesu Kristo. Mpe balobaki tozalaki lokola bampate babungaki. Nzambe atiaki nyonso likolo ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akufaki na ekulusu mpe akomaki mbeka ya masumu na biso. Nzambe andima yango, kasi ekoki te mpo ete motu akoma motu ya Nzambe. Esengeli Molimo Mosantu mpe mbeka ya Yesu Kristo. Lokola tomonaki na oyo etaleli Molimo Mosantu, Molimo Mosantu nde andimisaka mutu lisumu mpe etumbu na ye. Na miango ya lobiko, na oyo etaleli boyengebene ya Yesu Kristo, wana eza Molimo Mosantu andimisaka yango mosumuki. Yango wana maloba ya Nzambe eyebisaka biso ete ntango Yesu Kristo ayebisaki bayekoli ete ezali na ntina mingi mpo nakende, mpo soki nakei, nakotindela bino Mosungi. Yesu Kristo aza na ntina, kasi na miango ya Nzambe, mpo ete oyo Yesu Kristo asala ezala na ntina, esengeli Molimo Mosantu nde asala mosala ya kondimisa moto masumu na ye. Ya misato, tomonaki liloba ya Nzambe. Nalingi nazongela yango mwa moke. Nayebisaki bino eloko moko ete eza bitumba tobundaka mpe tozobunda kino lelo. Okomona moto aza na posa ya kowumela bowumeli malamu ezangi masumu, posa ya kowumela lokola Nzambe, kasi masumu ozosala ezopesa yo pasi, mpo ete masumu mpe eza na oyo elandaka yango. Bato bayokaka bololo na masumu, kasi otikali kaka na bozito. Okoki kotika masumu ndenge nini? Mingimingi bato ebele batiaka miango na koloba ete ah, nga nakoki yango te, natiki. Okomona moto akoki te, alobi ah, soki kokufa nakufa, soki kobeba nabeba, ah, nakobeba ngai moko te, nakosala nini, nazokoka te. Yango wana na liteya elekaki, Nzambe alakisaki biso sekele ya lolenge makambo wana esalemaka. Totangaki maloba Yesu Kristo alobaki na Yohana 15 na kolobela nzete ya vino. Mosumuki esengeli mbeka epesama mpo ete na kati ya motema ya mosumuki akoma ekelamu ya sika. Oyo Yesu Kristo ayebisaki Nikodeme: soki obotami na mai mpe Molimo te, okomona bokonzi ya seko te. Mpe lolenge ya Kristo esengeli ezala na kati na biso. Ewutaka wapi? Ewutaka na boyokani ya mosumuki na Yesu Kristo, mpo Yesu Kristo alobaki: soki ngai te, bokoki eloko te. Totangaki yango mbala elekaki na liteya oyo etaleli mabondeli. Nayebi ete bato ebele bakanisaka ete mabondeli ezali koloba bosenga na biso epai ya Nzambe, kasi esengeli toyeba ntina ya mabondeli. Tokotanga na Biblia Yohana 15, nzela ya liboso kino mibale. Ngai nazali lokola nzete ya solo ya vino, mpe Tata na ngai azali nkolo ya elanga. Bitape na ngai oyo ebotaka mbuma te, ye akokata yango, kasi oyo ebotaka, akobongisa yango mpe mpo ebota mbuma mingi. Mateya oyo napesi bino esi ebongisa bino kala. Niba ushaka kuba uwera. Soki olingi okoma mosantu, okokende kokila bilei te, okende mangengenge te. Soki olingi okoma mosantu, Yesu alobi bosi bopetolami na liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe nde epetolaka biso. Yesu Klisto abandaki kobondela, alobi, petola bango na liloba, liloba na yo nde peto. Mpo ete tokoka kokoma esika esengeli tokoma, esengeli toyeba tokokoma ndenge nini lokola Yesu Klisto alingi. Mokapo ya minei. Bokangama na ngai lokola ngai nakangama na bino. Etape moko te ekoki kobota yango moko soki ekangama na nzete ya vinu te. Bino mpe ndenge moko, bokoki kosala eloko te soki bokangami na ngai te. Nga nazali lokola nzete ya vino, bino bozali bitape. Moto oyo akangama na ngai akobota mbuma mingi, pamba te soki nga nazali na bino te, bokoki kosala ata eloko moko te. Tokoki kosala eloko moko te libanda ya Yesu Klisto, kasi toyambaka Klisto lolenge nini? Moto oyo akangami na ngai te, bakobwaka ye na libanda ndenge babwakaka etape ya pamba, yango ekaukaka, bongo balokotaka yango, babwakaka yango na moto mpe ezikaka. Soki bokangami na ngai mpe na maloba na ngai, bosenga nyonso oyo bolingi mpe bokozwa yango. Soki bowumeli na kati na ngai mpe maloba na ngai kati na bino. Mbala elekaki totangaki Yesu Klisto alobaki maloba oyo totangaki na mokanda oyo babengi Bato ya esengo banani. Toyambaka Yesu Klisto na nzela ya liloba na ye. Yango wana Yesu Klisto alobaki, soki bowumeli kati na ngai mpe maloba na ngai kati na bino. Yesu Klisto alobaki, maloba na ngai kati na bino, bokoki kosala eloko moko te libanda na ngai. Mpo ete oyamba Yesu Klisto na kati na yo ezali na nzela ya liloba na ye, mpe Molimo Mosantu akososolisa biso liloba ya Nzambe mpe kosalela yango na mitema na biso. Esengeli tobondela mikolo nyonso mpe kotanga liloba ya Nzambe mpo ete atindela biso Molimo Mosantu ya kolendisa mitema na biso mpe na baposa na biso ya mokolo na mokolo. Soki olingi oyamba Yesu Klisto, esengeli oyekola liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe okoki koyekola yango ndenge nini? Na kati ya mokanda oyo babengi Yesu Klisto, na mokapo na yango ya 21, moto akoki koyekola liloba ya Nzambe ndenge nini? Nayebisaki bino makambo etaleli miango ya lobiko. Izi ngingo zirebana n'agakiza k'umunyabyaha zifite aho zitandukaniye n'ingingo zirebana n'imibereho ya gikristo. Ni iby'ukuri koko imibereho ya gikristo idusaba Na kobikisama ya mosumuki ekeseni na oyo etaleli bomoi ya bomoklisto. Bomoi ya moklisto esengaka biso tolia, tomela, mpe epekisaka tomela nini, toboya nini. Boumeli ya moklisto esengeli tolata boye, totika boye, tosalela mbongo na biso ndenge nini na mosala ya Nzambe. Esengaka biso tovanda na baninga ndenge nini. Bomoi ya moklisto ezali yango miango ya lobiko te. Soki liloba ya Nzambe elobi baklisto esengeli balata boye to mpe basala basuki na bango lolenge boye, wana etaleli bomoi ya moklisto, kasi lobiko ya moklisto eza kuna te. Lolenge okomitambolisa na koyekola liloba ya Nzambe, okozwa mbano na lolenge omitalelaki na miango ya lobiko. Nakopesa bino ndakisa. Kozwa mutu oyo nanu asosoli mosala ya Molimo Mosantu na motema na ye te, ozwi mosumuki koyebisa ye tika komela makaya, wana omemisi ye mokumba monene, akokoka te. Yesu alobi, libanda na ngai bokokoka eloko moko te. Eyano ya nyonso ezali koyamba Yesu Klisto na motema, nsima na yango nde mbuma ekomonana. Na Yesu koloba maloba oyo, abandaki kolakisa ete esengeli koyamba ye na mitema. Nsima ya koyamba Yesu na motema, nyonso oyo Nzambe aza na yango mposa ekoya lokola na yango moko, mpo ete bokosala eloko moko te libanda na ngai. Lolenge ya moklisto esalaka na kati ya mutu ndenge nini? Mpo ete liloba ya Nzambe ezala na ntina ya bomoi na mutu, esalemaka ndenge nini? Tokotanga na mokanda oyo ya Yesu Klisto. Bomoi ya Yesu Klisto ezalaka na kati ya liloba na ye. Bososola malamu, bomoi ya Yesu Klisto eza na kati ya liloba na ye. Soki olingi bomoi ya seko, lokola Yesu Klisto alobaki, Yohana 5:14, alobaki: "Moto oyo akoyoka liloba na ngai mpe kondimela oyo atinda ngai aza na bomoi ya seko, mpe awuti na liwa akei na bomoi", na nzela ya koyoka mpe kondimela liloba ya Nzambe. Yesu Klisto abikisa babeli mpe abengana milimo mabe na nzela ya liloba na ye. Afandisa bamai nye na nzela ya liloba na ye. Na Paul kokomela Baefeso, aloba: "Bino mpe asekwisa bino baoyo bakufa na nzela ya masumu na bango." Elingi koloba, Paulo akokanisi na Yesu Kristo, koloba ete liloba ya Nzambe nde esekwisaka moto, kobimisa ye na masumu mpe kokomisa ye ekelamu ya sika na kati na Yesu Kristo. Yesu Kristo afandisa nye mai mpe asekwisa bawei. Ayebisa bango liloba ya Nzambe lokola alobela na nzela ya basakoli na boyokani ya kala. Biblia mobimba etatolaka Yesu Klisto, mpe Yesu Klisto alingi balandi na ye bafandisa kondima na bango na liloba na ye ntango ye akozala lisusu elongo na bango te. Liloba ya Nzambe nde esengelaki ezala moboko ya kondima na bango. Soki olingi nguya, okokende na Nigeria te, bisika bapasteur bazokende kozwa banguya te. Soki ozoluka nguya ya kosala la mokano ya Nzambe, eza na kati na liloba ya Nzambe. Bato ebele babundaka, balongaka te mpo bazobunda bango moko, yango wana balongaka te. Eloko moko ya pasi oyo esengeli tozongela, oyo na liteya totangaki elobelaki liloba ya Nzambe, ezali maloba oyo eza na Baloma 10 nzela ya 17. Tokotanga yango boye: "Bato bakoki kondima kaka soki bayoki sango, mpe sango yango euti na maloba ya Klisto." Liloba ya Nzambe elobi ete tobikisami na nzela ya kondima. Kondima oyo ebikisaka eutaka na liloba ya Nzambe. Na Baloma 10:17 balobi: "Kondima eutaka na koyoka, koyoka liloba ya Nzambe." Na mokanda oyo balobi ete makomi masantu ezali esalelo monene mpo na kobongola bizaleli. Soki bayekoli malamu liloba ya Nzambe, mpe ezolongola mbindo na kati ya makanisi ya motu, mpe alimbisamaka masumu na ye, mpe ayambi bolingo ya Nzambe na motema na ye mpo akokana na Klisto. Nzambe azwa lokumu. Liloba ya Nzambe ezali esalelo monene na kobongola bizaleli mabe soki oyekoli yango malamu mpe olandi yango. Mpo na nini liloba ya Nzambe esengeli koyekola yango malamu mpe kolanda yango? Sekele ya kobika na nzela ya kondima ezali kondima mpe kotosa. Na Yohana 5, moto moko azalaki wana awumeli na maladi mbula 36. Ntango Yesu amoni ye, mpe lokola ayebaki ete awumeli mpenza na maladi, atuni ye: "Olingi kobika?" Moto wana azongiseli ye: "Tata, nazali na moto te oyo akoki kokitisa ngai na liziba soki mai eningani. Ntango nalingi kokita na mai, moto mosusu asi akitikala." Yesu alobi na ye: "Telema, kamata etoko na yo mpe tambola." Na mbala moko moto ya maladi abiki, akamati etoko na ye mpe abandi kotambola. Ndagira ngo mwumve aya magambo ikintu. Nalingi nayebisa bino lolenge nini moto oyo abikaki, mpo na nini moto oyo abikaki, mpe boyeba lolenge moto oyo abikaki, mpe biso mpe tokoki kobika lolenge wana. Tokotanga lisusu na mokanda oyo ya Yesu Klisto, ntango Yesu Klisto abandaki koyebisa mokakatali oyo azalaki na Betesda, na liziba ya Betesda. Tokozala na 125. Moto wana alalaki na etoko mpe abandaki kotombola motu kotala na liziba, nde ayoki maloba oyo: "Olingi obika?" Elikya ekoti na motema na ye. Asosolaki ete esengeli azwa lisungi, kasi na ntango moke esengo nyonso ebungi. Akanisi lolenge mbala ebele ameka komibwaka mpe azalaki na elikya lisusu te. Na ntango wana abandaki kozela mai ebaluka lisusu. Abalukaki na mawa nyonso: "Naza na moto ya kobwaka ngai te ntango mai ebaluki, mpo ete soki nameki, moto mosusu asi akoti na liziba." Towuti kotanga yango na Yoane 5. Maloba oyo elandi elobi boye: Yesu Klisto asengaki moto wana andimela ye, kasi alobaki: "Telema, zwa etoko na yo, tambola." Kondima ya moto wana esimbaki liloba wana, mpe bomoi ya sika ekoti na kati na misisa na ye, mpe makolo na ye oyo elemba ezwi makasi. Ntango ayokaki mposa ya kotosa mitindo ya Yesu Klisto, misisa nyonso eyambi mposa wana, mpe atelemi, akomi moto ya makasi. Nzambe azwa lokumu. Bayebisi biso ete kondima ya motu oyo esimbaki liloba ya Yesu Klisto, mpe atelemi, atamboli, azwi nguya ya Yesu Klisto na kati na ye. Ayimayimaki lisusu te, mpe ayimayimaki te, atosi mobeko ya Yesu Klisto, mpe misisa na ye nyonso eyambi kondima wana. Yo mpe soki olingi obika, yekola Biblia mpe tia elikya na liloba ya Nzambe. Lokola Nzambe alobi yango, eza sembo mpe akokokisa yango. Okozwa makasi na koyoka liloba ya Nzambe. Balobi Yesu atikala kopesa ye elikya te ete Nzambe akobikisa ye, kasi atiaki tembe te. Soki atiaka tembe, alingaki abungisa libaku ya kobika, kasi andimaki liloba Yesu Klisto mpe azwi makasi na kotosa yango. Kasi mawa, mikolo oyo bato ebele bazobika te mpo ete bandimelaka liloba ya Nzambe te. Batiaka tembe na liloba ya Nzambe, mpe tembe wana, mutu na mutu azolinga ndimbola ya liloba ya Nzambe ezala na ngambu na ye. Soki mutu oyo alinga kotia tembe mpe kolinga atia ndimbola na yango na esika na ye na kotia tembe, alingaki abika te. Kasi andimaki koboya oyo ya ye nde kondima, andimi liloba ya Yesu Klisto. Tokoki koyamba Molimo na nzela ya kondima. Lisumu ekaboli biso na Nzambe, bomoi na biso elembi, toza na makasi te biso moko te ya kowumela bomoi ya bosantu lokola mokakatali wana akokaki kotambola te. Bato ebele bayebi lolenge baza botau, baza na posa ya Molimo mpo ete bakoka, kasi bazokoka te. Bagangaka epai ya Nzambe: "Nani akoki kobikisa ngai?" Baloma 7:24. Bato wana batala likolo. Nkolo azotala baoyo asomba na makila na ye mpe koloba: "Olingi obika?" Azopesa yo mitindo: "Telema na bomoi ya kitoko." Kozela te oyoka na kati na yo ete obiki, ndima kaka liloba na ye, ekokokisama. Kobika na biso ezotalela na ndenge tozomiyoka te, kasi ezali kondima mpo ete Nzambe nde alobi. Balobi azoyebisa yo telema na bomoi ya sika. Kozela te oyoka na kati na yo ete obiki, kasi ndima kaka. Tia posa na yo na kati na Klisto. Zala na posa ya kosalela ye, okozwa makasi ya kotosa liloba na ye. Nzambe azwa lokumu. Bayebisi biso ete mokakatali wana azwaki makasi na kotosa liloba ya Yesu Klisto, yango wana abikaki. Bayebisi biso ete liloba ya Nzambe esengeli toyekola yango mpo ete ezala moko na biteni ya bomoi na biso, lokola toliaka bilei mpo ete tobika. Liloba ya Nzambe mpe esengeli toyekola yango, eza bilei. Kasi bato ebele bamitunaka, batangaka na Daniel na Ezekiel, bazotanga makambo ebele, bazoloba makambo oyo tokoki kososola yango ndenge nini? Masakoli oyo boyoka, bososola, ekoleka na nzela nini? Yohana mokapo ya 6. Moto akoki koyekola liloba ya Nzambe ndenge nini? Makambo mosusu na liloba eza mpasi, tokososola yango ndenge nini? Liloba ya Nzambe na Yohana mokapo ya 6, nzela ya 45, ekomami boye: Data akabyiga aza aho ndi. Dukwiriye kugirira Imana icyizere kandi tugomba Esengeli totia elikya epai ya Nzambe mpe toyeba ete Nzambe ye moko alobaki ete akopesa biso nyonso oyo toza na posa na yango, lolenge apesa biso mwana na ye. Lola epesa nyonso ezalaki na yango. Yesu apesa, Nzambe apesa mwana na ye, mpe mutu nyonso aza na posa ya lobiko, Nzambe akopimela ye eloko moko te. Yango wana alingi natangela bino maloba ya mokanda oyo eza Grand Conflit. Na page na yango, bato bazomituna bakoyekola eloba ya Nzambe ndenge nini. Esengeli tomesanisa mayele na biso kotanga liloba ya Nzambe na mozindo mpo ete tososola malamu maloba ya Nzambe. Esengeli tobosana te ete komikitisa nde esengeli elakisa moyekoli ya solo. Pasi na kati ya liloba ya Nzambe ekoki kozwa eyano te na mayele ya bomoto. Toyekolaka Bibilia te na mayele na biso ya bomoto lokola bato ebele basalaka, kasi esengeli toyekola Bibilia na kosambela mpe kotalela Nzambe mpe na posa ya koyeba mokano ya Nzambe. Ntango tozoyekola Bibilia, tozala na posa ya koyeba mokano ya Nzambe mpe kotambola na kati na yango. Esengeli tozala na motema ya komikitisa mpe ya komitika toyekola, tozwa mayele kouta epai ya Nzambe. Soki boye te, bademo bakobebisa mayele na biso mpo ete toka kososola solo te. Kososola solo ya Biblia eza mpona mayele ya mutu te, kasi ezali mpona posa ya koluka lobiko. Gusobanukirwa n'ukuri kwa Bibiliya Kososola Bibilia biterwa n'imbaraga ezali na makanisi ya mutu te to mayele ya mutu te, kasi ezali na posa ya koluka boyengebene. Oyo tokoyekola lisusu ezali liloba ya Nzambe. Ekomami ete Biblia okoki koyekola yango na nzela libanda ya libondeli te. Lelo tokoyekola kobondela ezali na ntina nini na miango ya lobiko. Boyebi malamu ete mutu esengelaki mbeka emonana, Yesu Kristo afuta masumu na biso, toyamba bomoi ya Kristo na nzela ya kondima umushyikirano w'umuntu mpe boyokani na mutu na Nzambe ekoka kozonga. Luka igice cya 21. Luka 21. Luka igice cya 21. Luka 21. Ku murongo wa Na molongo ya 34, ekomami: "Bokeba, mitema na bino ebeba te na makambo ya pamba, na kolangwalangwa to mpe na bapasi ya mokili oyo, soki te mokolo wana ekoyela bino na mbala kaka, pamba te yango. Ekokweyela bato nyonso ya mokili mobimba lokola motambo. Bokengela ntango nyonso mpe bosambela mpo bozala na makasi ya kobika na nyonso oyo ekoya, mpe bokoka kotelema liboso ya Mwana ya Moto. Yesu Klisto alakisi ete kosenzela mpe kobondela etambolaka nzela moko mpo ete tokoka kobika na nyonso oyo elingi ezala mpe totelema liboso ya Mwana na Moto. Esengeli tosenzela mpe tobondela. Kobondela eza na esika nini na kati ya miango ya lobiko? Maloba oyo Yesu Klisto alobi, bokoyoka boyengebene ya Yesu Klisto, esengeli ekamba biso. Na 37 balobi, mikolo nyonso Yesu Klisto azalaki na tempelo koteya. Na pokwa abandaki kolala na ngomba ya Elayo. Bato nyonso babandaki kotelema na ntongo kolanda ye, koyoka liloba na ye. Na Misala ya Bantoma, mokanda moko babengi Misala ya Bantoma, nalingi natanga yango. Balobi, mokanda babengi Misala ya Bantoma, bakomi boye: libondeli ezali lolenge eponama na lola mpo ete bato balonga lisumu mpe komimatisa. Libondeli, bososola malamu, libondeli ezali lolenge lola epona mpo ete bato balonga na etumba ya lisumu. Nalingi ososola malamu, na lola kopesa miango wana, balobaki te ete moto esengeli euta na lola to mpe kosala bikamwisi to mpe na lolenge balobaka napesi mitindo, nabengi nguya te. Libondeli ezali lolenge lola epona mpo na kolongisa motu na bitumba ya lisumu. Soki obondelaka te, okoki kolonga lisumu te. Mpe mabondeli oyo, bokeba nanu mwa moke, mabondeli tozososola yango lolenge Bibilia elobaki yango. Tokomona yango na lolenge bato bamonelaka yango te. Bato bakanisaka ete na nzela ya mabondeli bato bazalaka na banguya mosusu ya kotinda Nzambe. Ngai nabondeli mingi, Nzambe ayanoli ngai te. A nde bayebisi ye: kende nanu na mangengenge. Bato baza na bangomba esika babondelaka mpo Nzambe ya te. Wana ekomami na Bibilia te. Oyo ekomami, nalingi nazongela yango: libondeli ezali lolenge lola epona mpo na kolonga lisumu mpe komimatisa. Soki olingi ozala na lolenge ya Klisto, esengeli obondelaka. Kasi libondeli oyo etindaka mutu kolonga lisumu, libondeli oyo esungaka mutu amata na kondima, eza ndenge nini? Ezali libondeli ya ndenge nini? Na kotanga maloba oyo mpo ete bato basosola yango malamu. Liloba ya Nzambe ezoyebisa biso na mokanda ya Ebandeli, mokanda ya Ebandeli mokapo ya 5, tokotanga bowumeli ya Enoki oyo amata lola. Biblia elobi ete azalaki moyengebene epai ya Nzambe. Ezali na boyokani Enoki azalaki na yango na Nzambe oyo esungaki alonga masumu, azala na boyokani malamu na Nzambe mpe azala na lolenge ya Yesu Kristo. Yango Nzambe amatisi ye na lola. Mokanda Ebandeli mokapo ya 5, nzela ya 21. Ntango Enok akokisaki mbula 65, abotaki Metushela. Nsima ya kobota Metushela, Enok alandaki nzela ya Nzambe. mbula 300. Abotaki lisusu bana ya mibali na ya basi. Azalaki kaka kolanda nzela ya Nzambe tii ntango alimwaki, pamba te Nzambe akamataki ye. Nzambe azwa lokumu. Kotambola elongo na Nzambe eza mabondeli ya ntongo, midi, pokwa te, kasi mimekano. Ntango Satana akomeka biso, esengeli tolonga yango. Eyaka ntongo, midi, pokwa te, kasi esika nyonso totambolaka, na misala na biso, na mabota na biso, bisika tolekisaka mikolo na biso, nzinga-nzinga na biso, mimekano ezalaka mpe baoyo balingi babebisa bomoi na biso. Yango wana, mpo ete Enok azala na bomoi oyo atambolaki elongo na Nzambe, esalemelaki ye ndenge nini? Ekomami mokanda oyo balobi "Batela bomoi na yo". Bakomi boye: ntango bato bakutanaka na mimekano, esengeli kobondela. Basakirana n'ibigeragezo, ni ngombwa gusenga. Abantu bashaka kuvana abandi mu kaga, Bato balingi babimisa baninga na pasi bakokoka te. Bato oyo babundisaka monguna esengeli bamikabe epai ya Nzambe, mpo ete bango moko mpe bakweya te. Kugira ngo umuntu ave mu Mpo ete motu abima na boyengebene akita na se, ezali makambo ewumelaka te to ya pasi te. Kugira ngo umuntu atagire umuntu Bososola malamu. Babwira ngo nuhagaze. Bokeba, oyo atelemi akeba akweya te. Mpo ete motu awumela akita, ezali ngonga ezwaka ntango mingi te. Na ngonga moke kaka, motu akoki kopona eloko ya kobungisa ye. Oyebi ke na ntongo Umwana wo kujya mu ijuru, okokaki kozala motu oyo abongi na lola ya bomoi ya seko, kasi nsima ya nzanga, soki obebisi, okokufa. Ntihakagire ikindi kintu na kimwe mwiringira. Bondimela eloko moko te. By'umwuka umuntu amazemo imyaka, Atako soki owumela bambula ebele na koyekola eloba ya Nzambe, moto oyo atelemi akeba akweya te. Na ngonga moke, moto akoki kopona mabe mpe abungi. Soki moto akwei mbala moko, wana aza esu na moto ya kolobela ye te. Ezaleli moko kaka ekomaka makasi lokola libende. Ntango tokati boyokani na Nzambe, toza lisusu tokomi mutakala, toza lisusu na moto ya kobundela biso te. Yoka sekele Enoki ayebaki yango wana atambolaki elongo na Nzambe. Kotambola elongo na Nzambe eza kolakisa bobele bangonga ya ntongo te, kasi kotambola elongo na bambula ebele nyonso wana Enok atambolaki elongo na Nzambe. Ezali mbala na mbala te. Totangi yango na Biblia. Igihe twemeye gucana umushyikirano, Ntango tondimi kokata boyokani na Nzambe, wana toza esu na moto ya kobundela biso te. Miango nyonso ya malamu ekoki kolonga monguna te, kasi esengeli kozala basi mpe mibali ya mabondeli. Ntigukwiriye gucogora cyangwa Bozonga nsima te to mpe bobondela mbala moko to mosusu te. Esengeli kobondela na etingia mpenza. Nzambe azwa lokumu. Yesu alobi na Luka 21: Mube maso, musenge. Bosenzela mpe bobondela, mpo ete No guhagarara imbere bokoka kokweya na mimekano te. Balobi mikana nyonso ya malamu ntishobora gutuma mutsinda ekoki kolongisa bino te. Mu rugamba turwana. Na bitumba toza na yango, bokeba. Bato ebele bakendaka kobunda mabe nde bakweyaka, nde balobi Nzambe nde abundeli bango te, kasi bazobunda bitumba oyo Nzambe atindi bango te. Eloko na bande koyebisa bino, makambo oyo etali lobiko ya mosumuki, yango nde ebotaka bizaleli malamu Yesu Kristo asepelaka na yango. Kasi okomona bato batieli bango mibeko ya kolanda lokola ya Bafalisayo: soki okomi na oyo, Nzambe akondima yo, soki okomi boye. Basali yango liste mpenza ya makambo ya kotosa. Eza bongo te. Yesu alobaki nzete nyonso ya malamu. Bokoyebela yango na mbuma. Nzete ya mabe nyonso, bokoyebela yango na mbuma mabe. Toza basumuki mpo tosalaka masumu te, kasi tobotami na lolenge ya basumuki. Mpo tokóma bato oyo babongi na bomoi ya seko, esengeli tokóma bikelamu ya sika, lokola liloba ya Nzambe elobi. Mosala ya Molimo Mosantu yango wana. Totanga na Yakobo ya liboso 16: Nzambe aboti biso na nzela ya liloba ya solo. Mpo koma ekelamu ya sika eza mosala ya Molimo Mosantu na nzela ya liloba ya Nzambe. Yango wana, soki moto andimi mbeka ya Yesu Kristo mpe mosala ya Molimo Mosantu, mpe atangi liloba ya Nzambe mokolo na mokolo, mpe azotambola elongo na Nzambe, soki mpenza bomipesi, soki bomipesi, botia komipesa na koyekola liloba ya Nzambe mpe kotambola elongo na Nzambe mpe na kobondela. Soki moto aza motu ya ekobo, motu ya moyibi, nyonso wana ekosila, mpo ete na makanisi na ye afandisi nguya ya Nzambe oyo eleki na nguya. Monguna akokoka te. Kasi soki bokei na bitumba ya kotelemela mabe na kati na yo, yo moko, yo moko kaka na makasi na yo olingi obundisa ekobo, moyibi, okolonga te. Okotia bozito na bongo na yo. Babundaka bongo te. Liloba ya Nzambe eyebisi biso ete na mokanda oyo babengi Yesu Kristo, Yesu Kristo ayebaki malamu ete ntango akozala na bayekoli na ye te, bakozwa makasi na kati ya liloba na ye. Yango wana, yo oyekolaka Bibilia te, olingi olonga ndenge nini? Okolonga lisumu ndenge nini? Obondelaka te, okolonga ndenge nini? Paje 347 batubwiye ngo isengero. Balobi libondeli ezali lolenge lola epona mpo na kolonga lisumu mpe komatisa biso na lolenge ya bandimi. Soki yo otambolaka na Nzambe na makanisi na yo kaka mpe olobi Nzambe asungi yo te, yoka malamu maloba oyo. Imigambi myiza yose. Baposa nyonso boza na yango ya malamu ekoki kolongisa bino te, kasi esengeli bozala basi mpe mibali ya mabondeli. Kosenga na bino elemba te, bobondela mbala moko botiki te, kasi bokoba bobondela na molende. Epai ya nganga nde okendaka, asali, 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 nsima akei. Bayebisi biso kobondela na bino ezala ya mbala moko te, kasi bobondela na etingia mpenza. Byose mwajya musenga mupfukamye. Ngonga nyonso bofukamaka te, kasi bosololaka na Nzambe ntango boza bino moko, ntango bozotambola na nzela, ntango bozosala misala na bino, bobondelaka na se ya motema. Bobondelaka ntango nyonso na se ya motema, ntango nyonso lokola bopemaka, ezala lolenge wana mpe na libondeli. Mbese mu gihe twitse umutima. Ntango tozopema. Buriya Bibiliya. Bibilia, liloba ya Nzambe, ezali bilei ya bomoi. Kobondela ya motema ezali lokola kopema. Moto apemaka, mpe moto akoki kobika te soki alie te, soki apemi te. Na maloba mosusu, nayebisi bino boye mpo ete mosumuki akoka kowumela bomoi oyo kandi akuze imico mpe amatisa bizaleli malamu na lolenge Nzambe akoki kolongola ye na mokili, komatisa ye na lola, esengeli azala na boyokani na Yesu Kristo. Esalemaka ndenge nini kozala na kati na Yesu Kristo? Nzambe ye moko nde asala yango na nzela ya mbeka ya Yesu Kristo. Kovanda na kati na Kristo, Nzambe nde asala yango na nzela ya Molimo Mosantu. Ntango Molimo Mosantu, boyebi esika angelo ayebisaki Malia ete Molimo Mosantu akoya epai na yo, nguya ya Nzambe ekozipa yo, mpe mwana ya kobotama kozala mwana ya Nzambe. Na nzela ya Molimo Mosantu, biso bato nyonso tokɔtaka na kati na Kristo na nzela ya koyekola liloba ya Nzambe. Mpo awumela kati na biso, esengeli boyokani wana ezala na mabondeli. Abantu bagomba kumva. Esengeli tososola ete ntina nini tobondelaka eza mpo topesa malombo na biso. Eza malamu, iyo, eza malamu. Bomemisa ye mikumba na bino nyonso. Kasi na kotambola elongo na Nzambe, Nzambe alobi topesa mikumba epai na ye. Soki ozotambola na Nzambe, soki ovandaka na Nzambe ntongo pokwa, soki oyoki nzala, mutu oyo akokende kosenga eza mutu te, mutu mosusu te. Kasi soki oza na nzala, soki otuti libaku, soki okutani likambo songolo pakala, mutu oyo akoyoka koganga na yo aza Nzambe. Pasi na yo nyonso, mikakatano na yo, esengo na yo, mutu ya liboso okoyebisa eza Nzambe. Oyo ekolakisa ete bato bandimelaka Nzambe te mpe kobondela na bango eza ya kobela. Bato batambolaka elongo na Nzambe te. Bato oyo Yesu Kristo akoyebisa: "Longwa liboso na ngai, natikala koyeba bino te", ezali mpo ete ayebi bakombo na bango te to mpe ayebi bisika bafandaki te. Kasi esengeli kozwa ntango. Mibali nyonso baza na basi to basi na mibali. Na mbala ya liboso bokutani na mwasi to mobali, bofandaka esika moko te. Kasi mpo ete bolingana makasi, esengeli bolekisa ngonga elongo. Kugira ngo umuntu ubashe kubaka isano Mpo ete osala boyokani malamu ya bolingo esika Yesu Kristo akowanga na yo te, esengeli olekisa ngonga elongo na ye. Ngonga wana okolekisa elongo na ye eza na koyekola liloba ya Nzambe, na lolenge motema na yo ekokɔta na mabondeli. Tika nayebisa bino, bato ebele bamikosaka. Botanga maloba oyo balobi na Matayo mokapo ya 5 to mpe na Luka. Bato bakoyebisa Yesu: "Tobandaki kobengana milimo mabe na nkombo na yo, toteyaki bato na nkombo na yo. Mpo na nini oyebi biso te?" Tika nayebisa bino, mpo ete mutu asala likamwisi ya solo, mpo ete mutu ateya, mpo ete mutu ayemba na chorale, mpo ete mutu azala mobateli ya bapate, mpo ete mutu asala mosala songolo pakala, bisaba kwihana. esengeli kotubela. Mujye mutandukanya. Hari ukuntu abantu babona abantu bambaye amakanzu maremare. Esengeli kokesenisa makambo. Kolata zambala ya pembe, kosimba Bibilia na maboko, kotambola malembe malembe, yango te nde elakisaka ete toza baklisto. Kugira ngo umunyabyaha agirane isano Mpo ete mosumuki azala na boyokani na Nzambe oyo Nzambe andimi, mpo awanga na yo te na mokolo ya suka te, esengeli kozala na Yesu na kati ya liloba na ye mpe na mabondeli, lokola touti kotanga yango. Niyo mpamvu Yango wana kobondela ezali eloko ya liboso elakisi ete motu andimeli Nzambe. Nalingi nalakisa bino, bato oyo bandimeli Nzambe te, okomona motu igitekerezo kimwe. Nayebi lisolo moko. Umugabo umwe wo muri Amerika y'Epfo. Motu moko aza na Amerika ya se akomaki mokanda. Igitekerezo wa mugani wa Yesu wavuze Alobi nk'abana bato. tozala lokola bana mike. Igihe kimwe bari bavuye Mokolo moko bautaki kobondela, azalaki na mwana moko abandaki kolinga bandunda te. Ntango bakomaki na ndako, balambaki ndunda. Sikoyo balobi: "Bondela." Alobi: "Ah, bolambi biloko nga nalingaka te." Mpo na nini? Bana bazalaka na lokuta te, baza bahypocrite te, baloba likambo lokola eza na mitema na bango. Soki ezalaka mokolo, alingaki abondela mpona bilei: "Nzambe, totondi yo mpona bilei kitoko oyo." Kasi ye lokola alinga ndunda te mpe balambi ndunda, alobi: "Te, nakobondela te mpo nalinga ndunda te." Esengeli totambola na Nzambe kino baposa na biso ekokabama epai ya Nzambe. Ariko iyo umuntu ahambuye umutima, Soki moto afungoli motema na ye mpe akoki kotatola oyo eza na kati na ye na solosolo, wana olakisi ete oza na elikya epai ya Nzambe. Nzambe ayebi nyonso. Mu kugendana n'Imana kwe ni Kotambola elongo na Nzambe ezali kotatola boyokani na yo na Nzambe, ezali kotatola epai ya Nzambe ete na baninga nyonso oyo aleki Nzambe aza te. Kasi botala bato ya mikolo oyo: moto akoki kolekisa butu mobimba alali te to mpe ala azobela. Lokola aza mokristo, akazinduka mu gitondo akabwira umugore tongotongo akoyebisa. Mwasi to bana afukami, abondeli, alobi: "Totondi yo Nzambe mpo ete obateli biso, butu oyo ezalaki malamu, totondi yo na nkombo na Yesu." Na nsima ya kobondela boye, azwi telefone na ye, abengi moninga, ayebisi ye: "Ah, oyebi, butu ya lelo nakangi lisu te, nazalaki kaka kobaluka kobaluka." Tala na moto oyo abengi na telefone, azoyebisa maloba na Nzambe mokeli na ye. Nani apesi mpenza elikya? Mutu oyo oyebisi lolenge olekisi butu mabe, kasi Nzambe okosi ye: "Ah, merci Nzambe, obateli biso, tolekisi butu malamu." Soki olali mabe tongotongo, oyebisa Nzambe: "Nzambe, natondi yo, obateli ngai, kasi butu ya lelo nalali te," mpo ete Nzambe apesa yo eyano ya pasi na yo. Kokende kolelela bato ya mokili te. Bato bakoyebisa yo mawa mawa, kasi mpasi na yo etikali. Kasi soki oyebisi Nzambe, okozwa eyano ya likambo na yo, mpe boyokani na yo na Nzambe ekozala malamu. Makambo mosusu totangaka na Bibilia, tososolaka te. Mokolo moko, mosakoli ya Nzambe Yona, tokotanga makambo Yona ayebisaki Nzambe. Nzambe atindaki Yona na mboka ya Ninive. Ntango atindi ye na mboka ya Ninive, akimaki, mbisi amelaki ye, mpe mbisi asanzi ye. Nsima ake koteya, mpe Nzambe alimbisi bato ya Ninive, kasi asosoli te. Alobi: "Nayebaki déjà Nzambe aza Nzambe ya mawa." Yona mokapo ya 4. Jonas asiliki mpo Yawe ayokeli Ninive mawa. Yona ayoki motema pasi mpo na likambo yango mpe asiliki mingi. Yango wana abondeli Yawe boye: "O Yawe, makambo nalobaki ntango nazalaki na mboka na ngai ezali oyo te? Mpo na yango nakimaki liboso na mboka Tarsis. Nayebaki ete ozali Nzambe ya bolingo mpe ya boboto, otonda na mawa, osilikaka noki te, okoki kobongola makanisi na yo mpe kotika kopesa etumbu." Yona yari umuhanuzi utari indyarya, ari kubwira Imana uko yiyumva ati: Yona azalaki mosakoli ya hypocrite te. Ayebisi Nzambe ete: "Nayebaki oza Nzambe ya mawa." "None rero Uwiteka, ndakwinginze." "Yango wana nalingi oboma ngai, mpo ete liwa eza malamu koleka bomoi mpo na ngai." Yawe azongiseli ye: "Okanisi te ntina ezali awa osiliki boye?" Bongo Jonas alongwe na ville ya Ninive mpe akei kofanda na epai moi ebimaka. Kuna asali mwa ndako ya matiti mpe afandi mpo atala soki likambo nini ekosalema na Ninive. Mpe Yawe Nzambe akolisi nzete moko mpo bitape na yango epesa ye malili mpe elongola kotungisama na ye. Jonas asepeli mpenza mpo na nzete yango. Kasi na ntongo ya mokolo oyo elandaki, na motindo ya Nzambe, mwa nyama moko ekoti na kati ya nzete mpe nzete yango ekauki. Ntango moi engali, Nzambe atindi mopepe ya molunge koleka euti na epai moi ebimaka. Moi ebeti Jonas na mutu mpe esali ye pasi lokola akufa. Bongo asengi liwa, alobi: "Ebongi malamu nakufa esika ete nazala na bomoi." Boye Nzambe atuni Jonas: "Okanisi ete ntina ezali awa osiliki boye likolo ya nzete oyo?" Ye azongisi ye: "Ee, ntina ezali, nalingi kaka nakufa." Yona azalaki mosakoli ya kanza, kasi azalaki hypocrite te. Alobi: "Tala, nzete ekauki, moi ebeti ngai, nakoki komiboma." Bato ebele ya mikolo oyo baza ba hypocrite, babondelaka kaka kokumisa Nzambe, kasi na mitema na bango baza na pasi mpe mawa. Kondimela Nzambe, esengeli tozwa ye lokola moninga na biso. Bato oyo bayebi Yesu eza bato oyo bayebisaka Nzambe baposa ya solo. Soki oza na pasi, oyebisi ye. Soki atindi yo nzela, okei, kasi kokosa Nzambe te. Yango wana libondeli yango nde ebongisaka boyokani ya mutu na Nzambe. Soki tokokóma na lola, tokomikuta lokola bato ya lola. Yango wana kondima mpe libondeli ekangamaka. Sosola maloba oyo malamu. Nayebisaki bino ete eloko moko te ekoki kopekisa moklisto abondela to mpe azala na boyokani na Nzambe, lokola eloba ya Nzambe elobi. Nalingi natangela bino na mokanda oyo ya boyekoli. Ukwizera n'isengesho. Page 269. Ekomami boye: libondeli mpe kondima Isengesho no kwizera eza etambolaka esika moko. Na libondeli ya kondima eza boyebi kowuta lola. Libondeli ya kondima ezali koyeba euti lola, mpe esengeli esosolisa motu nyonso oyo alingi ete makambo na ye ekende mosika. Mu buzima bwe bigera kure. Na libondeli ya kondima Isengesho mpe boyebi wana, esengeli motu nyonso asosola ete nyonso azosala ekóma na esika moko. Nyonso oyo bozosenga na motema mobimba, boyindima ete bopesameli yango mpe bokomona yango kokokisama. Malako 11 nzela 24. Marko 11 nzela 24. Yesu Kristo alobi ete nyonso oyo tozosenga esengeli ekutana na mokano ya Nzambe. Yango wana Yesu alobi: "Soki botikali kati na ngai, maloba na ngai kati na bino, bosenga nyonso oyo ya bosenga, bokozwa yango." Moto oyo azoyekola liloba ya Nzambe, soki alingi abondela, akobondela na kotalela baposa ya nzoto te, mpo Nzambe ayebi baposa na biso. Nzi ibyo nibwira kubagirira. Baposa ya Nzambe eza malamu mpo na biso. Esengeli kobondela kolandela mokano na Nzambe, mpo ete oyo Nzambe apesaka biso nde epambolaka biso koleka. Soki Nzambe apimeli biso eloko, ata yo moko olukaki yango, eloko Nzambe apimeli yo eza eloko ya malamu te. Soki ozwaka yango, olingaki ozwa likama. Ahubwo iyo ukibona, cyari kukuzanira akaga n'umuvumo. Haranditswe ngo: Ekomami boye: Kristo Kristo alobi ete nyonso tokosenga ezala na mokano ya Nzambe. Esengeli tosenga oyo Nzambe alaka, mpe oyo nyonso apesi biso, tosalela yango na kokokisa mokano na ye. Tokoki kosenga bolimbisi ya masumu. Soki obondeli na kotubela liboso ya Nzambe kosenga bolimbisi ya masumu, ndimisama ete olimbisami masumu. Soki obondeli na kotubela liboso ya Nzambe kosenga bolimbisi ya masumu, ndimisama ete olimbisami. Tokoki kosenga bolimbisi ya masumu, kosenga Molimo Mosantu, kosenga kozala na bizaleli ya Yesu Kristo, kosenga mayele mpo na mosala ya Nzambe, mpe kosenga bamakabo. Soki tosilisi kosenga yango, tondimisama ete tozwi yango mpe totondi Nzambe. Boni na mabondeli na biso, bato bakendaka na mangengenge, bato oyo bakendaka bisika bangomba, bato babondelaka, banani bakendaka liboso ya Nzambe na kobondela boye? Tokoki kosenga bolimbisi ya masumu, kosenga Molimo Mosantu, kosenga kozala na bizali ya Yesu Kristo. Motu moko abengaki nga, atuni nga: liloba ya Nzambe elobi moninga na ngai, moyini na ngai, soki aza na nzala, naleisa ye. Liloba ya Nzambe elobi. Soki moto abeti ngai na litama moko, nabalwa litama mosusu. Ah, maloba oyo eza mpasi. Yango wana, lokola eza mpasi mpo na biso, esengeli tobondela mpo lolenge ya Yesu Kristo ezala na kati na biso. Ntango babandaki kobeta Kristo, ntango babandaki kosala ye mabe, avandaki nye. Balobi akomaki lokola mwana mpate bazomema esika ya koboma ye. Azangaki makasi ya komibundela te, kasi lolenge na ye ya mawa mpe ya esengo ya kokita ya bopolo nde ezalaki na kati na ye. Esengeli koluka eloko ya komona na libanda ete tozwi lipamboli. Nzambe aza na kati ya bilaka na ye. Ntango tokei na mosala ya Nzambe, tondima ete Nzambe akoki kosala yango, mpe likabo tozwi ekomonana ntango ekosenga, ekozala na ntina. Soki tosengi Nzambe Molimo Mosantu, apesaka biso, kasi ekoyebana mpe ete oza na ye ntango kozala na mikakatano to mimekano. Soki osengi Nzambe motema molai, Nzambe akopesa yo elembo te ete apesi yo yango, kasi ntango okóma na ngonga oyo esengeli olakisa motema molai, ekomonana ye toza na motema molai. Yango wana bayebisi biso, ntango tosengi Nzambe, apesaka biso, kasi emimonisaka na ntango ya bosenga. Yango wana bato ebele bakweyaka na motambo ya koloba ete nakondima mpenza soki Nzambe apesi nga Molimo Mosantu soki natuntuki, nakondima soki Nzambe apesi nga Molimo Mosantu soki nazoloba minoko eyebani te. Te. Umva amagambo batubwiye. Yoka maloba oyo bayebisi biso. Kovanda boye na ntina ya liloba ya Nzambe esengeli komikaba mobimba. Moto akoyoka posa ya Nzambe ntango oyo nyonso, mpe motema na ye posa ya kozala pembeni ya Nzambe. Awa eza libondeli ya ntina, bomoi ya Enoki ya kotambola elongo na Nzambe. Libondeli eza na ntina mpo ete yango nde elakisaka ete bomoi ya moto eza malamu. Libondeli eza kopema ya molimo. Yango wana balobi, lokola topemaka, esengeli tobondela mpe lolenge wana. Libondeli eza ya ntina mpo ete elakisaka ete bomoi ya moto eza malamu. Libondeli ya motu ye moko mpe ya lisanga eza na ntina, kasi kobondela motu ye moko na nkuku nde epesaka bomoi. Kobondela na lisanga eza malamu, kobondela na libota eza malamu, kasi libondeli na yo moko na nkuku nde epesaka bomoi. Ntango Yesu Kristo azalaki na ngomba, nde amonaki emononoli. Soki toza na Nzambe na nkuku to na ngomba, nde tomonaka miango ya Nzambe mpo na motu, nde ndakisa malamu mpo na kokokisamela elaka oyo: na kovanda na kati na bango, na kozala Nzambe na bango, mpe bakozala libota na ngai. Bakolinto ya mibale, mokapo ya 6, nzela ya 16. Na bangonga Yesu Kristo abandaki kokende kobondela, nde abandaki kozwa mayele mpe makasi na bomoi na ye na mokili. Na bantango abandaki kozala na nkuku na Nzambe, nde Yesu Kristo abandaki kozwa nguya. Boyoka maloba tolingi tosilisa na yango na makambo oyo elobi: libondeli epesanga esengo mpe ezondimisa biso mpenza. Isi page 270. Na mokanda oyo ya Mateya, mokili eza na banguya ya mabe koleka etikala komonana te, ezala na masano, ibitaramo by'indirimbo z'isi, haba mu myidagaduro, koluka mbongo, koluka bokonzi mpe na bitumba ya bomoi. Okomona banguya nyonso ya motema ya mayele esangani. Nzambe azoloba ete bomoi wana ya kowelela, Nzambe azosenga biso tokende pembeni na nkuku, tosolola na ye. Alobi: bomikitisa, boyeba ete nazali Nzambe. Bato ebele, ata baza na ngonga ya kogumbamela Nzambe, bazwaka mapamboli te. Mpo na nini? Mpo ete nyonso bazosala eza ya mbangu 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 mbangu, bazosalaka ngonga moke, kasi bawumelaka te mpo na kozela batoli ya Nzambe. Bazali na ntango ya koyoka mongongo kouta likolo te, bazongaka mbangu na misala na bango na mikumba na bango. Nzambe aza na mposa tozala na bomoi ya komikaba epai na ye na nzela ya mabondeli. Ata mokili eza na banguya ya kobungisa makanisi na masano, na koluka kolia mokolo na mokolo, koluka mbongo, kasi liloba ya Nzambe elobi tokende na kuku elongo na Nzambe. Nabondeli bino mpo ete tolonga, toyekola liloba ya Nzambe, tobondela mpe na nzela ya mbeka ya Yesu Klisto esengeli tokende liboso ya Nzambe. Bokanisa malamu, na ema ya Nzambe, motu soki akei kosenga bolimbisi to kokumisa Nzambe, nyonso esengeli azala na mbeka, mbeka ya Yesu Klisto. Mpe na nzela ya Molimo Mosantu, Nzambe akobongola biso. Mpe na nzela ya liloba ya Nzambe mpe kobondela, tokozala na bomoi ya Klisto na kati na biso mpe tokolonga, mpe boyokani na biso na Nzambe ekozala makasi. Yesu Klisto akowangana biso te, mpo ete tokokoma baninga na ye ya solo mpe tokondima kobungisa nyonso ya mokili na ntina Yesu Klisto. Yango wana Paul alobaki: "Mpo na Yesu nandimi kobungisa nyonso." Nabiangi bino, ngolu ya Nzambe esunga biso tokangama na Nzambe na nzela ya liloba ya Nzambe mpe kobondela na nkombo na Yesu Klisto. Tobondela. Totondi yo, Nzambe na biso, nkombo na yo ezwa lokumu. Tosepeli lokola olakisi biso basekele mpo na kolonga mpe kotambola na nzela na yo mpo tozwa bomoi ya seko. Nkolo, osunga biso tolanda yo na kondima mpe toyamba makabo na yo na nkombo na Yesu, amen.